Ba Facebook nga aza awa. Boni bino? Ana sika nasili kosiba ya ngai oyo naye mpona kosiba na bino comme d'habitude. Ani eza mama siba papa, papa siba mama. Ba Facebook nasiba bosiba na basi makasi makasi makasi. Nasila na bi kosiba ba position différent. Position papa et mama tolembi yango. Position ya franchement ekomi demode hein. Kasi babi sikoyo année 2020 eza ba position différent. Zwa mama siba mama kitoko ya kovanda, ya kolala na etoko, ya kolala na divan, ya kati ya douche, yo kaka. Donc il faut évolution na kosiba ne ezala. Ok, wana nde eza message nanga ya semaine na ngai noni ba Facebook. Donc naza wana mpona kaka bosibanga vie nanga mobe eza kosiba ebo eza likambo ya secret te boyebanga nga la semaine kosiba mwasi mobali nga kosiba yoka kindoki naza adore kosiba bakeyangaka mpo nasiba nayebisa bato. Bye bye.